Maloba esili na yembi monene nzamboyo oh oza monene monene yonde zambangu ya lokola yoto monite oza monene Yesu monene yonde zambe langa lokola yona monite Reconnaître loboko ya nzambe makambo salela koyo lingi ata moto kufamiswa komona bikamwa misala ya nzambe ata mokili babo ina bango oyo lubi yango ekoko kisama yeso oza monene monene yo nde nzamba nguya Natuni nani uya kokani na yoe Kotala makambo mineno zosala na sili maloba he Nani akoli nganga lokola yeswe Mobalo ya tumbula kamwasa kwe ina ekobo Alata ilamba ya pepe Yesu yokamawa Et les sous-sous yango dédicace 2021 et longo l'assemblée chrétienne sycomore de vie, oye kamamakana, la prophétesse Lilian Tsansikimbangu, Sarmalamo Zaete, Yahweh Nzambe Tata, Apesi, Temia Sengwalibela, Olobiete, temps de repos na 4 rues de moitié du Congo, selon Exode 14-13. Na animation, t'as la bongo l'évangéliste papa de Ningonde, Coupe le boulot, pe bakuna si sur eux, bakuningisa, nguende, nzambe, potokota, solo, nangomalabiso a repos, na 4 tribus de l'antique du Congo. Rendez-vous, eza bongo, le 11 décembre, na 14h, na salle de fête paradis M, oe, joami bongo, na 20 de libération, S24 novembre, na diagolana, l'académie des beaux-arts, na lingwala. Yaboye, jamais na rata, Yesu Masia, aza, vraiment.